Mabia congolais. Bazela pena que non des aboyé to kozoyer to sala boy ngana sala ka ba blague na voyage te soko kabilanga o kabelinga soko boy o fans. Na sala ka blague na voyage te. Na ngwana na zanga mbana moko ya tata. Première fois na kenda ki Angola na kenda mbana moko ya tata mukolo azana pe congolais te. Ba yebiye. Na to tambo na ba jeep ndako bien. Na vivaka bien na kabila bato mbongo na futela bato ba bonga ba garantie to biso to abata ko lo bato sali mutu boye na TV ko lo bakina saida ki mutu boye biso to abongo te na bandango kala c'est bon yo ka basango gabela saki benangola luvu na linga ku biloko wana te na voyage nga linga blague te na ba discipline na kenda na ke Dubai ona ke boy ona na linga ba blague te nalinga ba blague te wana mamango publier zalaka te so ezana ba siral ne bo ba publier ka son soutien zaki ba mobali pe anga te mbala camarade na ngape yebi ka bindele nde bazalaka ayi ko yamba nenga ngapi na yambi bazuka photo la ba publier matière ba tuninga pe na ndini ni ba bo ba mona ka son soutien na singate ka ipa na ngane komi grave ozomona oyo nyonso ekoleka esala nge eloko te nga nazoyebaka nayebi kaka docteur Mogijo ye ndenge azalaka na motu azalaka motu amepelango azalaka motu te neti ngani aza beso naluka mamepela funa azala ebembe wi parce que nga nakokota makambo ne te ata salika mne ndenge nakokota ngo te nakokota ngo te etali ye so yakendaki mpo basale bablague etali ye eza ye nga te nga naza mutu nalelaka te na mutu alele ba $20 ba $30 te aza maa mokolo fo mipesa respect misisa de ese limi na kingo ifo mitala nga aza misisa na kingo te nana misisa te tala nana misisa te yaza de misisa fo mipesa respect so asaka na ko finga ye mabe ya mabe akena nga pe paite akena nga paite akokota makambo nga te azaka bemba ko tele ma comprendre te il faut comprendre akokota vie na nga te oyo songa na kosala etali ete c'est moi aloba makambo na ye aloba vie na ye ngai nalukaka kimia na moto aluka kimia mpe mpa na nga so oluka kimia te nga mpe nakolukelo kimia te mpo eza esika okende nga te baninga baoluka baye bapoto oyo tikalika kofanda kaka docteur obo eso en Europe c'est quoi ça ngale to no soane kono mutagisa sanga soane kono ngaza en Europe te akokota makambo na nga te ti makambo na nga tiki yango ezala bongo yasala oyo aye na ba $10 na ba $30 baopesi pas moi mpo ngai akaba yango c'est quoi ça Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement.
Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideaux LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100, le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de... Papa, Nini. Na banubele lo banda kunati. Oh, o moni tango lekaki kuna na o moni tango katisi. O moni ba mama ko so bele la na bande ko ba kanisa suki. Ne biso pe bata ba agence, ne to ko ko bele Château Rouge. Ne na moni na carton il ngelo bozo tina na mboka ti. Oh, tina na mboka ko. Yango so moye ezali, on peut sanga comme ça na ti lo na mboka. Oza na agence. Agence ya ezani. Menga zo ke na agence pour na tika, biloko na nga pour na confiance agence. Papa, so na tina ngo comité bloqué nga. Na bloqué na téléphone. Mais on a to bunga dit. Et non nyoso la Koma, pas ton côté non nzela. Na telema kaka. Yo telema kaka. Na telema kaka. Ah non. Nyoso ya o monanga. Ah boyete. Ngana sana mutu na tindaka Global Express et paya Patrick Malovengi Baoba assurance libérée. Papa na lesa bana na musalo papa. Na musalo muyibi. Salandi. Papa. Paris 18e arrondissement. Malovengi ye Global Express awa assurance libérée. Pourquoi papa awa ezande nini? Awa ezali toujours tinda ba colis à avion ou esala ka dejo toujours pena fret maritime. Ba fret ya avion ya on to benga ba fret aérien. Esala ka dejo to tinda na 3 pays Afrique centrale, Congo Brazza, Congo Kinshasa na Luanda. A Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza pena na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totinda ka ba mituka na nzela ya mai o ezali ya bateau na ba conteneur livré directement na Kinshasa. Totinda ka pe ba carton to s'en charger na douane makamnyo soyo OK récupérer voiture na Kinshasa ndenge ba récupérer carton. Kina Angola tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totinda na Point Noir na Brazzaville. Global Express li akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Ba miro na biso ezana oyo place bat bazwara biloko ekomela. Omonia nini? Osongi maboko pambati. Kasi pona tikango na Global Express. Ah otindi na tindi ko. Ndako tolo baboye. Bazo benga nga bazwi déjà. Vitesse wapi? Oh, papa, vous avez pas contact dans votre agence? Vous avez pas contact dans 25 Rue Léon, Château Rouge. Chez Patrick Malovengi et Ratakate. PM Express, agence ya fret, ya mboka na biso moko. Qui sale. Ouais, salut partout dans le monde entier à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, les vôtres humbles serviteurs, Pichan, Kimou, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four au moulin, rien que pour vous servir. Et puis c'est mon devoir de vous informer sur votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne EP Sarabino d'information, na temps réel. Voilà, si Koyoshige de Papa Paradis Avandi, na restaurant Neya Kitoko, Diri, Pierre et Marie Curie, na comme la ville, Agota Labiso, Paul Mwamba, Papa Social, Avandi Nandako Nae, na ba fatigue na voyage à outi na Portugal, à Rolanda Biso, le seul et l'unique, les véritables côtes, ya Willy Moucheni, Agota Labiso, et pourquoi pas Patrick Malovengi Global Express 25 Rue Léon à Château Rouge. Là aussi j'en profite à saluer Diesel à London City. Voilà déjà pour commencer déjà émission et Lélo. Je vois directement derrière la caméra Grace Kazi, le réalisateur Eugène et pourquoi pas Nafaya Basket, le PDG de Sebochan et Shango Basket et Richie Basket. Voilà pour les annonces. Déjà je tiens à vous annoncer la montagne de la restauration, journée de louanges et d'adoration, production signée Nico Kassongo. Déjà ce 28 décembre 2024, à partir de 16h jusqu'à 21h,
na Pierrefitte wana des chemins de Frouche bâtiment G donc na Pierrefitte sur scène déjà louange et adoration et quitter la bino wana bokoyoka ba chantre na bino ba kopé sa bino adoration ba invité baza wana vraiment ba invité surprise ba kozala wana frère Jerry a kozala wana et puis frère Makamba a kozala wana donc voilà bokoyoka musique kitoko ya banana nzambe. Voilà déjà pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole. Aujourd'hui j'ai référé pour vous Mama Tumba Tumba. Elle s'appelle Yagabi. On va essayer de parler, de discuter sur votre chaîne Image Pro TV. Pichan Kimou, c'est plein serviteur Nabino. Là déjà pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole, je tiens à dire bonsoir. Bonsoir Picha. Mama Tumba Tumba. La Paris. Nazana Bino. Santé bien. Santé bien Malili kaka. Malili kaka. Bino bobo message na bino. Bo message na ngoma kasi bozo na mo bo kipete. Muti nanda kuka Malili ya Gambia. Oh, bezo na Malili na sani. Oh. Kasi oso lati bo bimi libana ndo lugi marambo. Likambo ni on se zo nanda o ngoli kaka. Aya, bocha chauffage. Bocha chauffage. Dollar la chauffage la chauffage. Te ya mona longola na longola chauffage na nalali na pe bongo nalali kana Kuwait na sia babe la imsa makila quoi. Faut éviter. À part ça sinon. À part ça ça va nzamba zo sunga nzamba batela santé kitoko normal. Oui la kibiso am colonie surprise ba do kamo ba moni okamba moko. Na koma ki lundi na koma lundi na longwa ki dimanche na 22h na Air France. OK. Na komi lundi na 6h30 pour tout ça qui scalte to yembala moko. D'accord Air France. Na Air France. Mo le ou braza temba moko. Temba moto konto Batu babanga ki na première tour yaki badu baki atikala alors non traitement zo la ozonga polani mais les l'ont fait ozongi no lisoso. Ouais na zo ki traitement nanga bango nde ba comprendre raté o atozo lo balikamba ba comprendre raté. Na zo ki déjà traitement nanga ba pesinga ba kisi nanga na mela pendant 6 mois. Le quoi elinge koka na janvier na za rendez-vous na ye. Ouais. Donc il peut pour continuer mambo. Ouais, na rendez-vous na rendez-vous na janvier. Yango na ye. Batango ba loba na otika ba peso ta infronté picha. Ada infronté. Ba peso te kaka atikala. Ale leo komi ko nyoko mawa po ngala sala ka wate, ngala sala na kina. Ba peso infronté ba komo cha subwe. Tire surtout bino bo message déjà au sali mosalo autant moulai bo sepeli saka bato belé na bandaku na mona ki ser na yo pe na ko lo banani ya bui bui o lelo tam soumi sou peso compliqué mais alobi na vidéo mo touché nga mabe alobi a forcé grâce à la table miso mon a bien été pour à côté quand même elo na chaîne mazana ba fan o ba sepeli saka e ba mamina kalumi bo sepela na musala o ya sala patience mon ke bo sepela na musala o ya sala wana ndeza ka problème sunga non noté c'est mutakufinde c'est kufinde soka kufinde omona barbani na ndenge na mbongo ndenge na ndenge de toisila wana konyo kwa mate omona mbongo ndenge na ndenge ba kotia ngo ya compétition mais tant que en vie au monde en côté parmi ba analyse pour ça le comprendre bon ba tout ba idara toi yogi sanga matata ouais papa ba choisi matata papa ba choisi matata grand maître ayoki na likambo akatelo mo eloko bien wana le roya ko bete mama solo na pe akata kia oui kasa katela engati naloba ko na TV grand maître choisi matata naloba kango ozomona vivant bazo sunga bato ozo comprendre c'est bien olingi Gabriel atikala siko osa nini pona Gabriel wano pese combien o pese 1000 dango ande problème olingi article no atikala aolala wapi bino mo to na binongo ndebo memela rabato ko bete nga machine courant na mai abeto machine courant na mai lisola falti depuis la falti ya cher ozo comprendre tango beta peli solo wana tonga nazoyoka ngo nazoka ezo chuba ngalo kwa na litonga chu ozo comprendre c'est ça
Mais non, l'ingama tout mais qu'on zone un peu moins moukier par rapport au président Johnny Tsakala. Azali. Aza bien, aza bien. Baki peka. Bango so baza bien, bana wana kisasa. Groupe nzoye. Ezaki les abeilles. Les abeilles. Maman la groupe yaki likambu. Na bado maze biso soto. Famille na nyoso bo panzango. Ouais to panzango, panzana nango. Panzana. Oh. Panzana nango. Bobenga na tena zina. Non, zina to zalaka na ye o. Nini wato saki na ye mbalo nene na ye na to bengante. Tena ite. Zina. Azali. Bodo maze. Te do maze na poto na tokuta na été. Tanga na yaki tour na ya za kino sa mariage na kin. Bon na ba téléphone pour cela. La to solara. Mais ba na epena to bengante. Tango wana na comprendre que parce que za na mariage. OK. Akina ba feti tala kaka kende Pekin, akisa mariage na e wana na za a. Tout ce qu'on a benga mutu. Obi? Tout ce qu'on a benga mutu. Te atanga mona obenga e ke do na za na mboka. Misuba benga pe ba motango yo koza na mboka bengi yo mais misuba zelaka soka bengi te kapina obengi te. Siko turo na yaki kuna le bato bayoka kristo na nga babenga ki ebele bange misu tokutana ki te mais babenga ki misusu basaki na ba PayPal misusu basaki ba nini do ezaki ka bien. Na ba PayPal dia. Na yebit. Ba pay libre. Ndeshiki to papa paradis sala. Ndeshiki to papa paradis sala ki aida kinga pe mwa muke mwa mbongo ne pe kotaki na makamba hôpital. Ça va nga bien. Maintenant, ça va quand même. Par rapport à l'Iboso, nous y a qui n'a siko. Ouais, siko ça va. Ça va. Traitement mboka mundele. Ça va penza. Traitement kako na zwa ki wana na ba kiso ba pesinga. Ça va. La belle. Non, ok, est bien. Et comment na dotaka na kenda ki na belité na coach hôpital te et le côté mais nazaki 3 semaines hôpital. 1 mois hôpital oui. Na tika ko hôpital te na tika na tensiomètre na ngapena kenda na ngo na ozalaka 13 12 donc normal. Mungu kaka Mungu ezalaka muke. Nyoso tu ba pekisa ngate Mungu kaka ba isenga kali kama Mungu. Na kanisimba moko dadi kambala pea sonam na mona mwana ya kiawa dati ki azana Lille bobengo Lille azana Lille wa ba numéro beaucoup ouais to oui ayaki akelo tikati na aéroport de na zonga ki OK na obenga epo aisenga mo santé zo déranger payer moi ma dérangement ba koskosu ba grippe beta ki na ba moment wana na ba temps wana ndenge banda koleka nde bovandaki na famille wana nini ya malamu mpe nomona to ba souvenir no ya bien na groupe les abeilles na les abeilles tozalaki très bien ezalaki koleka kitoko donc ya Johnny azalaki mpe tolérant azalaki na ye vraiment tolérant na biso makambo en tout cas les abeilles na biso wana en tout cas tosalaki en kitoko tosalaki en kitoko po ezalaki atembe bazena bazaki na bakenda place na bango biso tokende place na biso donc ezaki loko ezaki atembe to betaki penza musala to lakisaki batala na biso ke toza penda bata misala epesaki pe bien succès omonaki ndenge ezalaki do motema naga yabaki peka po comprendre donc ezalaki vraiment kitoko makasi lelo toliaki penza nini autant il fallait salama te na groupe wana na les abeilles il fallait ki ezala kaka ezala kaka mais t'occuper aussi autrement parce que yaki kokoma pe mutamta kuna ba responsabilité na ye ba misu ba voyage ba kei misu ba boye ba responsabilité pe surtout les nzonzinge yaki pe makasi donc nzonzinge ndem te katara makam parce que tant kuna ba oluka yo zala oza misu na nzonzinge pozo mbongo oza donc moi makambo ande ça ki moi ba faute zala quoi ba tête penza bazaki zaki pe souté ça la paie moi par ça paie moi par raison et panza groupe Johnny groupe en ezala kaka mais pas na ezala kaka mais batwa sika moi batwa kenda pe retourner bon pour na ko tourner pena na yebite so ba tournaka on dirait baza na chaîne pété ba na chaîne té pour so baza na chaîne abenga na ki retourner na okende parce que nazaka na les abeilles non na kenda coupe mususte ndeti bo abandonner pe non, tu as abandonné, tu es mon peu grand zonzinger. Tu es mon peu grand zonzinger. Si on a une chaîne,
au moins soit une chaîne ma solo zongi nango soko il y a de na benga to na tourner non boya te pona sala kana les abeilles non na kende place musote na naza chaîne musote ko na za la chaîne boité na saka na les abeilles zakana les abeilles kana les abeilles succès wana nyonso sala ki koto yo zena la guerrière après et ça là non ndeni pour bazo ça film ba film oh kasi oui Viva Riva je crois on dirait tangu ba mindele wana bayaki on dirait ba pese bon ba quelques nini kotala on dirait ba pese bon ba quelques nini kotala ngala vanda kana ndako na moni mindondo mtaka kuzwanga mindondo mtaka kuzwanga oui mindondo mtaka kuzwanga tokei kuna nini wana toke casting toke casting mais tangu a film na mona ki était mindondo mtaka ouais mtaka kuzwanga na ndako on dirait ba beka ki ya kuzwanga na ndako toke pe casting mais na film na mona ki était ngam mtaka kuzwanga pa mindondo ayebisa ko ni kaslera yo uzwa ay ko zaka na toke casting mo ya film mindele mindele mo baye ngabi casting be abina toke yi mais ayebisa ngate ke be batindi ya zwanga to ni test ngaka toke yi parce que na tango tozaki batebe to ba sila ba leya to na académie des arts internationales na ba actrice ba zwaka yo bozaka yo ngaka kadem to ngaka ayek palanga penda ndanga na toke casting il pas ça les casting il pas ça casting yo bo ça qu'on a bandal casting en zala ya nini non kasi ya filmet tena idée nam na bandeli bo eba ke yo rôle no bongoto izai no ka no bazo meka batuti bazo meka ba fille bazo meka oyo wa sala boyo sala no boyo sali no boyo sali ndele on a dit oh mais tu es trop belle tu es sexy tu es séduisante et si baso basali kaka sibo batiki ba ko benga yo nde ba ko benga nga pe na ko kende lakini ba ada ilunga yepa kina casting wana ba mama Nzita ada pas zalaka déjà ada zalaki sérieux wana azalaki na casting wana ada ilunga to joua na na film ouais na Viva Riva to joua na ada ilunga ouais to joua na oh auti musika go ouais to zaki na aucun artiste lelo tiba ada ilunga to zala na ele kai na bandal ele kaki kitoko mindela bazotala donc bazotala pe ata mwa mobali bazotala ba paquet ba nini batali forme longi batali tout ouais casting amundele ko kana ya congolais yaki vrai casting mais film on batwa comme sur le film solo ba comme ça le quoi puis ma porno ndo bango mama tumba obi Congola comme ça on le quoi film pornographique doit dire non film pornographique c'est qui film ya ba pétrole ya ko yiba ba pétrole tout ça biso ezalaka kotuba kaka le bato wana bazwi bambongo baosala ambiance na bango biso tozalika wana bato bamona mpena nde tozala ya solo babia babolole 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 bamonaki yango ya solo mais après baki kocomprendre ke eza yango bongo te boeteka nyonso Gabriel atali film ngape etalaki nga te etalaki nga te ti bando oloba bongo yanga nini yo benga bangaka nga yanga nini yo na yo pena etali nga te ntango nayebi ke oyo bazoloba eza yango te nayebi ke bakomprenaka un jour ke eza yango te bakotalaka yango bia bakomonaki eza yango bongo te kaka yo tosalaki yo kaka bamona mpena réalité bafilme bafutaki kombi osala ya filme yango wana kidoki te vraiment filme wana ezalaki vraiment esalaki nga bien makasi esalaki nga bien makasi vraiment Gabriel atournaki na mindele na baavion Viva Riva na baavion na banini ezokende donc ezalaki likambo donc ezali eloko souvenir moko bien na vie nanga osantaki le film yango ebimi osantaki nde ni étoile donc oui nasantaki mpenza oui makambo ezali
parce que bato nyonso ça après la vie est belle, tout le monde a filmé moye. Oh, bato nyonso tout. Batie misuka wana makanisika wana. Baibisi na ba grand frère nanga, ya salif porno boy grand frère na ko kotala te. Ngabi botala. Oh, botala. Bo mwa ke makamba zoloba. Bazoluka ba bomanga de carrière ba ko kapenga te. Ya kapena ba cop. Ngabi ba ko kapenga te. Bako kapo bo ma carrière na ngate babaki selinga kutu makambo et yaka pena ba cop oui avec na ba cop ba obenga ba obenga ba mola mala iko chroniqueur wa tuna wana za Afrique du Sud chroniqueur wa as émission bon azali les kalange émission te je na mo Blaise Kalati azaki prêtre na Afrique du Sud a pesinga mbongo kondike mo kene kolelela boss Gabriel po ayibinga neto beta ka kitoko na vanda mpena hotel nae akepese mbongo akeyebsaye bo tsala na ikaka boy nde le boss kala taye ko pianga sko mbongo akabelinga pa mbongo ebele tango ye ko pianga na ye ko ndimati skole ko tela atu nanga ya gabi filme moko viva riva boy est-ce que ça qui penda yo gabi kontra na te ngabi boye benga malamu te chose la mission on se prépare kite on va tena wanga na izabiranga na wanga na te ngam na sala ki on se moi ozo comprendre tellement que na ba ke ezala elo que ça makina ngwana te na zaki na kimia so na za elo ko mo ça makina ngana za mal à l'aise na zaki très à l'aise na biki loko ezana ngote ezana ba tricage ozana na boxer à noir ba tchebno peska molili moi mona na ezate c'était ça Monica JP Mati et lo moko isalama ki wana ezaki te mais lo ozala mo ba ata fi wana ko isaki caleçon et lo ko isalama ki ezaki te mise en scène kaka amna cinéma ba kanela ba tonda ba bazana ba tonje bele bon ba osani et après mais le lot gagné là quand même quelque chose t'es ici là non kaka non ba futa kinga moi ni nanga scène nanga sala ki wana ba futa kinga ba basaki ba scène beleza ki ba ada ouais ba maman nzita oui ndé maman bango ba maman nzita kende ko somba mo lo pa on a somba na mbinza wana so na mbinza kuna sika tu vas se retrouver ouais oh ils ont projet bien ouais ils ont projet bien nga kutu les avec na ka tableau moko ka mais ningisa mokili na zo pe mbongo nanga wana na sa makam na ngai na Angola na kina na pa Angola tout ça Angola kindo sani Angola non ba voyage ba voyage ka Angola ko kangama kindo sa ba film bien na Angola jamais tout ça kuna Angola te za kana kisasa te ba que nous continuer de filmer en télé-réalité oui les cas pikas télé-réalité et les cas au moninga Gabriel nazana esika o na sala ka aventure te na voyage OK au moninga na sabuzo bananga na Congo est vaste on a ba voyage alinga te au moins na yaki na voyage na yaki poto na zonga ki vierge oyo pe na kozonga vierge nga na sala kabusoba na voyage te so omoni nga muto kwanga Gabriel ebela bato bazela ko tantenga ba publier ngai kasi mutema mabe congolais bazela pena ke non ndeza boye to kozwaye to sala boye nga na sala ka ba blague na voyage te soko okabelinga soko boy offense na sala ka blague na voyage te Nangola nazaki na mbali na moko ya tata première fois na kenda ki Angola na kenda na mbali na moko ya tata mukolo azana pe congolais te ba yebiye na to tambo na ba jeep ndako bien na vivaka bien na kabila bato mbongo na futela bato ba mbongo ba garantie po biso to ba to loba loba to sali mutu boye na TV ko loba kina saida ki mutu boye biso to bongo te na bandango kala on s'est fait la noter est-ce que on comprendre donc na saki na ngala tata na nga wana azane congolais taibne makambuté azo sepéane na nga yende tozo vivre nae mais yo bando sepé on doit séparer na mbongo te azaki na bien azaki bien nyonso bien tout bien azaki ne bien donc na sako za na ye
c'est bon yoka basango Gabriel asaki benangola luvunu na linga ku biloko wana te na voyage nga linga blague te na ba discipline te na kenda na ke Dubai ona ke boy ona na linga ba blague te ba dum suba bibo bika na linga ba blague te wana mamongo publier ça la raté so za na ba siral oh bo ba publier ka collection soutien zaki ouais c'est zaki na Angola collection de soutien oh boy makambo ngote ba publier na collection de soutien ezaki siko ya nini kai no na situde to na piscine mutu azali na ayibi ordinateur a camarade na ba kenango de ba kine ko zo photo wana yaki na piscine je vois ba publier na zaki na Angola na Kabinda mobali pe yanga te mbala camarade na ngape yebi ka mindele nde bazalaka ayi ko yamba nenga ngapi na yambi bazuka photo la ba publier yango matière ba tuninga pe na ndimi ondimi oui babo ba mona collection na soutien na singate kai pa na ngane komi grave mais on est où là tiens ngala ngai na sala la saka na rate eloko na sali elo na sali te na salite dit tout à l'heure on zoto na ngamoko zoto na mo etali pe mutu te ezala bongo ngana sala blague na voyage te isha na sala blague na voyage te voyage esi ke sambu sakabatu surtout et sambu sakabatu bat bakwa mtema mabe akoko zala na eboye oyebite asali obuzoba akana yo asali oka buzoba de préférence mukolo nzamba ko bakeno na PC mobile oya bien oyo bofandi ofino kana mampu ya bofante ya pété parce que na otiango pekate ele kwa ne ya kaso otiango kaso za momeli masanga nde oya momeli diamba nde oya net nga mela diamba tena mela masanga na kipa masanga te sans alcool na kipa masanga te na kipa diamba te e oya te yete na tiango na mutute c'est ça voilà. Merci to continuer na biso Paul Momba papa social na petit bambote Lionel Bossete la Pulga tout à l'heure déjà micro ou les cas allez dire vidéo circulée ya Gabi hôtel ya Gabi elonge bébé elonge saliboé docteur na biso Mogijoa yimto Simbaki les bato oloba bongo isala ki non na esa ngelo hôtel parce que d'habitude n'a pas docteur Mogijo. J'ai fait 1 année et demie à traitement. Maintenant, soyez bien, on a ça dans la publicité, na be la rabatu boya. Ozomona. Oh non, c'est roulé kai ça ngelo roté. Nga na zo bat na ibika docteur Mugijo. Mame pela lobi za lokuta osokosa. Ye nenga zana azara na mutu. Azara mutu. Mame pela ngo. Umaza mutu. Azara mutu te. Neti ngani azabe sona lokwa mame pela fona za le bembe. Fona za le bembe oui parce que nga na kokota makamnete ata sali kamne ndenge na kokota ngote na kokota ngote eta musuli ya kenda ki pa mona ki keta musuli etali so ya kenda ki po basale ba blague etali ezaye ngate nga na za mutu na lela rate na mutu alela ba $20 ba $30 te ozo comprendre azama mukolo famille pesa respect ni sisa de ese limina kingo il faut mi talanga azama sisa kingo te nana mi sisa te tala nana mi sisa te oui ya za de na mi sisa faut mi pesa respect soit ça kana ko finga e mabe ya mabe OK nanga pe pa ite OK nanga pa ite akokota magam nanga te azare bemba ko tele ma comprendre te il faut comprendre akokota vie na ngate on songa na kosala italiété c'est moi aloba makambo na ye aloba vie na ye mukili anzambe to luka kimia mukila bato ngai na luka kimia na muto luka kimia pe pana nga so luka kimia te ngape na ko luka kimia te po ya siko ke na ngate allez siko baninga ba oliko ba poto yo tikalika ko fanda ka ke docteur obo ils sont en Europe c'est quoi ça ngala toi no soana ngalo mutaki sasa ngala soana ngalo ngaza en Europe te akoko ta magam nanga te
makambo nanga tiki yango ezala bongo ya sala oyo aye na ba $10 na ba $30 ba OPC pas moi ponga ya kabango comme une espèce. Oh, c'est quoi ça? Voilà, Bernadette Massi, la blanche na pesio ba mbote to lukaka kimia ilo bana uniklet lelo kimia le kinyoso. Vraiment tout le monde qui peut mobali ya sernayo ndekonayo bijou la reine pour les cannes émission ko dénigrer moi si s'il faut le moi quelque chose ici c'est pas pour le bani par rapport à makambo. Écoute ouais. Bandaka omoni bolingo bolingo ça c'est compliqué. Donc bino bolo bongo la muto kwa dendo muto na mo la muto kwa muto. Ça bolingo ça très compliqué. Au moins le quoi il moka comprendre que nga moi si kitoko boye bandaki ndenge nini. Il moka comprendre. Que nga moi si kitoko boye bandaki ndenge nini Gabriel na linga mobali wana. Nga na ese ya bolingo ta bolingo yaka. Bana raté. Ta bato opekiso ba lo ba ke yo mona ngote. Yo mona peut-être après. Ozo mona. Et là mobali bijou azo zanga sa maturité. Mobali. Azanga maturité. Oui. Ozangi respect. Ozangi valeur. Bato moko lokwa bato moko bazanga tina bavandisi na bar. Balobeli ya mutu. Ko afutaka bango bavandisi na bar babandi ko yebisa loba boy basombele soki ba bofor mi balé loba boy asala pona nga yo oyebi wapi bozala na ye wapi do bazo lobisa lo kwa zoba yo pozo loba elongi yango pendenge komi na ndenge pa zaleli ta camarade nanga souffrir bijou la reine a souffrir ko bomba kaka bijou okokufa lâcher. Bijou nda sombara saki loso, bijou nda sombara saki semoul, bijou nda sombara biloko kolia, bijou nda futaka ndaku, bijou nda salaka nini na mobali moko wazane starté. Te. Kambo batwa mona. Wana ezaliwa. Kambo batwa mona na bilo. Wana ezaliwa. Pe mutu wana sukta bijou za makamwe belé biso ete makamwe belé mais moi to kota to banda ko loba ngwa vaye ezate. Oh. Yo moi mobali nini so bolobi na mwasi likambo ke ko sa famille mwasi ale famille mwasi bazu ba pesi yo chambre na ndaku na bino bazu mwana bango ba bwakisi famille mwasi bazu chambre ba pesa e chambre ba pesi mo bokilo na bango makambo ala bokilo te maman azaka mona maman Monikiti na Luanda ti bon famille ne bazate ma Monique est là c'est une prêtresse dona Monique neve na est propre OK qu'on se retrouver ba bokilo ndeni ba pièce sur chambre c'est que ma kamabe c'est que bébé ça pe na famille na yo allez bon bazu moi na bon ba bois ici on a mobile ma sonse obeta na mwasi makamso boloba na mwasi okenda ko loba nyoso pe obakisa makambo mususu po anini po famille mwasi ba décider moi na manga kenda batinda ke ba Turquie ba otinde ba Dubai ba otinde ba partout yo lingi ezala bongo te o sepelité OK mais ça ba secret bwana mbongo akisi mwana mna ba bwana mbongo akisi bo pe balandelité ba bwakisa mwana ba yo bazo ba pesa au chambre ba pesa au moins côté ba vanda ki wana na matonge ba pesa chambre kuna Ils a passé. Ata mwana bino alobaki mabe ata mwana na saki mabe bo sale bon. Bo so yaki mwana bino mo boti bija orpheline de père et mère. Bo so yaki bona bino mo boboti bolinga bo sale bon. C'est malheureux. Et famille ba sala nzambe. Le commissionnaire en sala la voiture. Nga, là il commissionnaire na teka mapango pa na ta casa. Ya na vanda na teka ba 10 terrains. 10 terrains na Kangimbo. Alors ba pourcentage nanga. Na pesi nana ya nga na zuyanga. Terrain. M sous 20. Oteki.
nga teka fort na teka kana na teka sepela na makasi na teka kebele bela dinganga na pesi hotel na takaza Pro Max to apesanga musala apesanga moi sans sa vie teka ka ba terrain na ya kosakate grand commissionnaire ata so za lopangu na yo za bezo teka ngo pesanga kaka e teka na tsanka na chaîne nanga oh konyoka matin na kesu kuna na kati lisusu boso na technique lopangu 100 000 aux pourcentage poto kuna so kati donc commissionnaire on est dans onde ya mapangu bébé yo katsa ya nini yo la baba finga ingango yo kaki balenga mutu persolo balenga mutu balio mutu grand commissionnaire yo katsa ya nini yo katsa ya nini chérie kumonte kabasi ya wapi bébé tekara suba basi na osala ngonde na ebi vie wana te ndena zabu na iba na ville malamu te so obungisa na ville oyebi te nga tika kokumba pona ebi banzela te je sers pas beaucoup na bimate bakata ko baseka ngati bakata ba couleur pesi ba mbote ngata na bakumba sute bakumba nga na yebaka banzela te na okeko sa su commissionnaire na ville na bonima ya ba terrain ya mapangu oza lopangu no pesinga na kotekelo yango no ba terrain na koteka na profiter pe na loba na profiter pe na loba tozo teka ba terrain na so na total promotion à 250 pona ba fête nana dakaza a soldé ba terrain à $250 aux ana besoin de ba terrain na yo ngana za na poto na oteka na €250 wana besoin de ba terrain na yo oye osombi terrain na yo to sali ba papier makamu tout il y a des vos sazawa yem tazora mbongo donc bon il y a des vos pas ça to sala na na mona epé image moko ndenge zani femme d'affaires à sala king body il bateka ba terrain na mwanda zani femme d'affaires je répète encore na mona epé président des vos pas que nekota la ndo o chose un peu moins balingoza au mona ndo inayo Gabi Kiwaka ya solo mikolo yo depuis yo ndo ke Belgique beaucoup d'années te no aza Belgique na Luka na isa Christian Petia mimanga pani Christian Petio na PC mbot on a mboka ba Ans Luzolo Fantomas ba propre rétablissement na yo Gabi Kiwaka et moi nous vivants ça les nga pendant la passe à mon eva José de Londres et puis mes tapis à pied ça fait plaisir Passi na ebiso Gabi banda ya problème c'est problème donc à jouir na poto na été ça kazani ta na Congo oh là à jouir na ngote et puis mes tapis à pesa matang ya la bango pa kufaki na yokaki hein lekili non na kete na okende ju ba ko sala vie mortuaire ma sincère condoléance na famille ma sincère condoléance na meta pinga na bete de tout kier na yo problème c'est akufeli pe batu mingi meta pinga batu mingi zamba pese na bete de tout zamba prophète Mesimbala pese makasi zamba bolia zamba prophète bolia apese makasi biso bata bolia voilà papa le mabanda aosala ngelengi makasi papa le wana makasi ba voyage te yo siko ezani osepela ba voyage ne makasi ba papa nanga papa le afandi mingi mabanda alobaka te nayeba te se problème ya kozwa na mutu alobaka te bokoza bofandi bozotonga ya vandika d'accord maniza avant famille bota ya za famille bota na moni mikolo za pa Jérémie même mikolo uti Turquie na Jérémie na sepeli makasi bake na minute bazala Brazzaville soka patiki mikolo na famille bota kila Jérémie on sepeli te na sepeli pona yoka na expliquer yoka bébé na sepeli pona azaki sukomona na te azaki là-bas azaki akoma là-bas là-bas ndini on te batiaki mopanzi batiaki mopanzi le Jérémie quoi juillet penza a considéré à meme Turquie
amemi sous Brazzaville birim pas za mutaba voyage aromemaka memaka ekaka wana vie na e chef na e pa elombe muta okota kuma kamna bango azate o nazwaki e pa mutu bete chef ba Jérémie e pa elombe ba biso ba loba bongo ba biso ba loba bongo etali bango yo bandika ga azwaki e boy e kasiti po ekoko loba ma ese boite po eloba ma kaka lokuta aigle Aigle amemie na Dubai na Turquie akene musika akene world parce que Turquie na Dubai pesa mboka kitoko mais Turquie eza pembeni ya Europe okati sokoti okoti Europe c'est ça vous comprenez oui ça a un plaisir na monde bango makasi bale baza bato mofu basa musa ba musa makasi excusez bango baza makasi ofungola ba YouTube na bango te mais biso siko bandeko na bango photo bengaka bale parce que to banda to utina wa musika vous comprenez to utina bale musika ba Serge Mwembo to utina wa musika vous comprenez to za penza bandeko to za penza bandeko lelo ngani na ofungula nini YouTube na nga ya film et cinéma d'ailleurs ko de ba film na nga so ali ayibi kazanga raté Serge Mwembo ayibi kazanga raté mais ko pa ba Marika bongo ayibi ba ozanga té to travailler na bango elongo so na utika poto awa na ko fungula mpe kapacha bino bozali o comprendre na bani na ba gag na ngambe moi ba gag na ngai awa ko déjà Joël Katia ngabité t-shirt bananete moi ba gag ya pembe mamudele Joël Katia Irène Kidia Clarisse ndoya mama la ngai motema ya papa Claude Irène Kidia motema ya Keller Beloko asombela nga Kuwait asombela nga tumubai na sombela nga biki otikela ya grande sœur na ay ko tikela nga mais sinon chaîne non peut évoluer nango ndeko lamba nga kaka tumba na lamba nga kaka eza bolembo officiel na comment la bolembo officiel au change tumba eli-moi nga kabo comme ça mais mutasala ngo nzamba ofuta ye na regretta pe na ngote nga so na yebi nzamba ofuta na regrette te na tiki ona sina nzambe na yo ko surmonter ba problème pourquoi comme so makambo comme le mais au long yango surmonter ba problème ko surmonter ba problème eza moi passe mais au sala ka effort parce que ça qui n'a pas vie belé na perdre ngo vous comprenez nani Gabriel Bolembo TV déjà ba bloquer kingango déjà parce que bangé moi mutu mo linga sala aventure na chaîne web YouTube a bloquer ki na tika na tumba na lande tumba pa bali mo singa chaîne mais nzamba boli azali nazo continuer tout nazo kende sko na Bolembo officiel nanga batu ba s'abonner belé na Bolembo officiel na ola sa bat ko lamba nazo lamba na osa belubu nanga yango wana skomba ona ocha Gabriel cinéma Gabriel cinéma moi ba gag nanga et puis na ba film monétiser tout là na tourner nanga pe et ça nanga bien na ba film mo tutuna na ba Duce ba film mo tutuna ba film atili na bombango bon na Gabriel kala njoto mike ya leo ndo ba sexy nan kasi ba bino ko la frontière kangolo président V12 ya moto ocha na nina biso na Papi Kader na za ozobenga ngatendeni Papi Kader wala mutu na ngai nikola o farote fo Papi Kader pe pale ça wala mutu na ngai ye penza ye na gabina Papi Kader mbote Herman Kasongo na epte so aida poto na tikake na kin Duce pas na kin wa profiter na autant ate na film wele kasiko non la qualité mes colons formation mais pas si là ma Monique vrai film to bimisi moi na biso moko la kitoko ko sakala te yo na ba jouer na Duce wana bino ba cook yoka batu ba tuna yango diboso lukila Duce nini mwana gwaza kitoko sexy
Gabingo. Mais bah tout cas il va commentaire de. Bozolu mam, sozolu que la douche nini. Moi là na sexy beaucoup. Eh, à côté de la piscine da kale soda soutien Gabi. Eh. Yo sakanate. Likambo pe binongo soki baba kuke. Eh. To salini. Okina nango bwende boluka kimia te toluka kimia na famille toluka kimia famille te famille yango monte kabwana famille yango mo ekabwana abakuke kabola famille te famille yango mo ekabwana famille bota yango mo ekabwana te okinda bo sala bo croiser luka kimia na moto nyoso sembole liboso na yawe na yebisa yo lelo tribunal nzambe koya changer bomoi na yo lelo mikolo komi nde kotanga changer bomoi na yo lelo mikolo eza kotanga e osila nango mikolo eza kotanga esila boluka likambo nyonso to eyaka likambo nyonso eyaka kaka e osila jibe na were eyaka esila fere na falia yango ekomi osila onaki songisongi eza makasi oyo ezaka balobaki bazongisaki parce que moto awela bavi na ye te bato awela bavi na ye mais eza na bon biso babaku nini esila afuta moto te eza en tout cas wana nakosi te wana nakosi te afutaka bato te loba peut-être bafani nde bakabelaka bachroniqueur na biso bafani balatisaka bachroniqueur bafani bakabelaka bachroniqueur okoma mpe na bato na bino do bocréa mpe na bamokili mokili ezalaka bongo boyo créé biso tocréé te biso nde tozela yo biso tozocréé déjà mabede ese ekotaki mwa ebima eza te eza soki opasi mais ekosila kaka po toyaka na mokili ya nzambe esala mabe natala mpe na l'homme de dieu ndenge alela abia retourne sous terre kisanga pasi tala na ndenge azalaka moto moko bien abaki retourne sous terre tala te mokumba église oyo aza nango ya monene mayaka aotourne na bino maomona sali amoni ke mabe ezosila te aboyi na ye mon respect ata bapesi respect ata topesi respect eza likambo sikoyo ya bafane bino ka mutu boyesa bafani totia na se famille da famille bayokaka te problème ngo nini bawelelaka mpe na sila bisalo bonga nayebi oyeba te ndeni ozala famille bota bole okotaki na masu yango onana okenda nga nayebi te papa nga mpe na surtout kaka makambo boyoka ta pasteur de la foi soni makambo ekomi déjà ekomi bila mabe makambo comme dans ma baie. Mais par rapport à les leçons, analyse sans parti précis. Pour moi, les Camerounais, les qui la ramon bateau, non bah biso tout ah, non mon gars bah cook family boat, surtout bah cook bah Izaranini. Na ebité. Ibanda wapi. Na ebité. Bowele la kanini. Na ebité. Bana mboka. Te na sonde ndenge banda mais to koya ko lobango ate. Et c'est là que aussi l'année to lo bandé bandaki. Pourquoi kaba kisaka ke wa sala ka boya futa ka boya pour mona bo rapina ba preuve. Que mutu mo pa ba futa ngambo. Pour na finga. Et puis so fingi bazorani. Ka ozambongo. Na fin du mois ozambongo. Je pense que battement ba sala entreprise pour ba tourner ba filmer ba gagner lango. Ba commencer au futa ba pour ba filmer. Retourne en Wezani. Oh, retourne en Wezani, bazo fingi là yo, kuna ba fingi, ça bon. Vous avez battement pour mettre na théâtre là au moni makap. Ou quoi pour vendre pour l'olipe tout ça. Et Simba gité. O meka déjà. Mais Simba gité. Té na sala ke Simba gité. Je te jure. Ah bon? Ou bien nani. Et Simba gité parce que comment il est à Mabé. Donc il y a qui m'a mona vouya wou. Donc comment qui déjà Mabé makas. Monte lelo ba. Tindenge zo ki ne petit lelo. Yango akomo lo baba comédien beaucoup mo bomana ko tela ba poison ko boki la namba malade. Ah, ko boki la maladie eza nango mais poison n'est pas. Ko boki la maladie eza. Ezali mais poison. Et on dit bien on peut là. Ouais, ezali. Donc ça on peut ba boki la maladie déjà. Ouais.
Ah bon? Babouakela te babouakelaka. Ekotaka nde te. Ah, ne bisago. Ah, ekotaka nde te. Ekota nde. Epesaka basini nga aza mutu abima te. Ekotela. Bopanga toujours. Nana santu atanga la lembi bande onanga baza babondelaka. Ata bande onanga balembi basala nzambe basala nzambe bazali babondela ponanga. Donc ekokota te. Na makambo ngoti wapi? On des changer. Tubotu na bangoti. Okenda ngoti wapi? Ngana olobani. Il faut le bas pour opposant la carte, on veut vivre en réalité en gros. Si koto lobaka, si koto lobato lobasko ndenge nini po ezo silate. Po soko lobi kwa na kuna bazio ba ndiko finga yo. Mais depuis on a belle vie, relation na yo ndenge nini na se comportant ndenge nini par rapport à makambo batu ba lobaka. Ah se comportant na bien. Témoignage vivant ya mutu. Te azarane mo malam. Azarane bien. Mais ouais makambo eza makamba musala. Et makambo musala mais et comment ko toucher pe ba vie personnelle. Régler na makambo ko. Yango wana. Yana makambo musala. Mais comment ko toucher ba personnalité, comment ko toucher makambo ebele. C'est ça. Faut toucher ba maman, ba tata, ba kufa, ba ko sekwisela yo bango. Comment tu ba niveau na? Yo ebité. Donc comment problème. Ba ko fingelo bana tout ça. Oh, ça fait mal quand même. Si na ba niveau na te bo la peine ni lo kongoni. Ba vie kaka. Ça na bien succès. Concurrence ezala non mais ezala loyal. Ezala loyal. Koma bongo te. Et comment ko finga neti ba biso. Quoi. Neti ba biso so ba simbi ko finga yo. Ondi mate. Ba ko finga yo pena le likambo yo yebite oyo salite, oyebi pété. Bo etam supportant ba kanga. On comprend. Te nga ta ki songi te. Natika ko tia ko tu ki songi na makamna bango te. Nga susina ngeza ki bazonga na bien bazana bango bien. Ba voice non pe. Natika na nga ko tenga ba no voice ne sini. Gauche droite. Voice ni. Ya tonga olingi pe. Te nga tonga te. Ba bioza parmi bato ba linga te ki mezal. Te. Nga tonga te. Nga ko ka tonga te. Nga loba ndio na yebo na lobi na lumina faina nga. Nga ko ka tonga te. Na tonga yo likambozo yo kanote. Oh, nga ko ka ngote. Nga to zande ko na nga so na bina saso na ko sasa yo. Tumba ya. Nga na tonga rate. Na ko kaka na nga ivi wana te. Nga na linga vi muto ayeba ke na olo bane boyi. Vi na nga ngwa. Vérité en face. Vi na nga ngwana. Vérité en face à souko lobela. Nga za ka bongo. Nani lobe la vérité en face boya. Na loba na nga chaque jour. Ndeko benga l'émission boyi na lobi na na gleki na nzila. Na oyeba na nga pete. Oye ko tikala etikali. Atabo lufingi mama na nga je m'en fous. Nga na sina lobaki. C'est tout. Moi mon problème est à bongo. Na ebite ko tonga mutazo yo kate. Mutazo yo kate. Azo e bate makambo ni bozoloba. Loba na mutu yo kayo. C'est ça. Production na but karaoké comme le niveau. Oui, na karaoké tous les 28 na Berlin. Na Berlin. Tous les 28 na Berlin na Allemagne wana. Trop beta wana. Pour ça presque quelque chose surtout stoyé, il serait Karine Pal. Karine Pal non a été. Na été. Production déjà confirmée. Defendé, confirmé. Pas na Berlin. Confirmé. Ba otala yo na Allemagne, habité sur le bana bangoni. En tout cas base de la biso tozala le 29 toana concert na karaoké wana ba défilé de mode kozala makambo ebele kozala journée yango eza makambo ebele biso to beta musique neto beta kana Congo neto beta la karaoké national Congo to beta musique wana mingi ezaka kitoko. Bon ça déjà combien d'années si je me trompe pas déjà karaoké on a non neto ko des années pas une année. On est soka ba idée ya Karine Pala. Ya Karine Pala yemta yaki nango. Mais entre bino ba fille pende bo sangani bongo. Ma tata ezate. Bon ma tata neti ndeni neti ngana kota akana toko na kota na groupe na pesi mbote na bimi na nga. Na bimi na nga. Pona ebi bien que esika ba basi bazali okolo balika moko boye esali mabe. Ya on a cette discipline. Na koti bonjour bah bandeko bonjour mais pas chaque jour aussi. Mais to ebi pas programme na biso ce programme to solo li programme. To solo li programme tete za la boite to pesi ba idée.
na sisi na bimi mais les vous créer famille mon frère ils avaient famille moi dites bon la vérité te toi na famille ndeni famille to créer to vandi on a pona musala so to soda musala si akabo so to soda musala akabo na kota na olinga ko kota na mama minene te na kota mama bebele te ebenda ba problème net biso za kamino oyo ko lubaka yango ba mona ngo mabe to de préférence na to soli makama musala to sisi esili wana no kombeli esili po ya kambeli te ya kana lobby vérité no komabe dans lobby vérité so lobby vérité bimi mutu mabe toute vérité n'est pas bonne à dire te il faut ngai faut mutaye ba vérité ya mwana kati benga na la songi songi ardage wana ngai loba ngai lokote donc adage on a italien et tala ngate si faut na loba vérité na loba ka vérité pour na mo le quoi na za déranger Karine Beka maota la vision na PC bango na PC mbote sika zali Mireille Kazu na Belgique Laure Bissal na Belgique na PC do bambote ebele Sylvie Akake na Belgique na kata Liège na Rosa na kata Liège wana ya Blandine Koma ba ya na ngai ya bienvenue Yasmini Koma Jocelyne Koma Jacques Mondele papa Bezo Kito papa bienvenue donc na Rosa na Liège wana na Rosa moi mi Kolombalo yo ata moi une semaine. Mais programme en vont aux anons. Naza non na 10 février. Wow. Naza 10 février. Na okana na mona pe na ke pepa na natra casa na Hollande. Na ta casa. Naza na ta kuna moi 3-4 jours après na zongi nanga. Na ramnyo so kitoko. Nyoso kitoko grand commissionnaire. Encore après ko eza suka mtaumeli bazakuma abwaki. Naza na pa 10 février. Naza na 3 ans na kosaka na nango. Asaka na nango. Mabeka ne biezanga mais tangu biezali na osaka nango. YouTube azana YouTube azana ko tisa. Anti luzo po na Air France. Oui na Air France. Na vacances eza mati mais na yenango na ozonga nango. Iloko na ya. Batu nyonso beaucoup ta visa soit visa tio soit visa. Nga kama nazwa visa. Uzara no pete mutasuka bwe. Nazalaka te ya. Afrika upenga silika wabe. Rendez-vous na ngai ya na côté donc ngama kama se ça ma monde à part. Monde à part. Rendez-vous na ngai ya na ndenge nango. Na kina rendez-vous na nga ngamo ko na ndenge nanga makamna nga soto kene ya na ndenge nango donc à part. Ta ya baninge yenga yete. Bango so bazo ba consolenga. Zala kimia bayamba ali ba consolenga zala kimia ekoya boy. Ngabite na zala problème te wanga na ketika bango basali ba interview tozongi après en sabundi abundi na ni na mobimba équipe na bango production pesa makasi trop de ba ko zola ngai rendez-vous de na kendaki na sali pa interview na ngape yango wana kaka après le loyo oza a kwenda vutuka so tabe asizolo lo baneni tamtuna équipe à production en tout cas na pesa bango merci mingi na pesa bango merci mingi soki penda yete mais na zape na zaka na kisasa donc en sasa le logo mo pona ngai malgré na lobaka na yango te mais nzambe wa zali kolo ayebi motema nanga pa na ye ayebi comment je prie pour lui. Comment la famille na mobimba. C'est ça. Bafe gaou barata. Atubele. Maman balio aye alobiata comédien morota benchi. Parce que la na biesa les passe. Ngabe ba ipsinga ka awa na ebika awa ke maman balio aye. Na eba ite. Ah oui. Ya Freddy. Na eba ite. Ça qui invité à Philippe Choisé ko abete concert na na Didas Arena et les kaki bien musique Kongola linga mona pasi ya muninga. Papa waze ko la biso déjà allo bakake hier ka kotondisa na ete akipa kotondisa te souci ne zaka abeta mais to mona beta ba Olympia ba tonda sala ba plein asala ba plein et pas beta musique na yo zo mona penda ke azo beta musique asala ba blague te waze quoi donc abeti Adidas Arena c'est tout. Que vive la musique congolaise parce que ça biso pasi o ka ba mo ba ke ba Nigeria ba likio.
baleki biso baleki musique na biso to beta mais le sko muninga bino Congolais yo beta batu bo linga tam subo saboter concert na tu vois est-ce qu'il y a una polémique est-ce qu'elle doit quoi la polémique monstre d'amour oyo alobia dans ba date belé na obeta na Belgique awo annoncer ba date na e qui vive la musique congolaise ngaku tuna yeba kiki obeta na ngana kende na linga musique ne makasi monstre d'amour surtout bani na e oyo bandeli na e ya kitoko bonne nuit chérie mon bébé oh là là bien non aimba kitoko aimba bien. Merci beaucoup. Orléans c'est dans la nouvelle ville Tadir Nef depuis Dallas na pesio bambote ebele Patrick Maloavengi Global Express Diezola lobogo epé sarabaka tarate Diezola Majeko Production. Je tiens à vous signaler que Ranson a obéta concert le 29 décembre. Donc balinga kawe ranson beaucoup tana bongo na ville concert et kozala malamu. Donc ils ont déjà concert peut-être tokolo baya au revoir ou robeta na Oliver na boulevard wana na makasi ya Majeko Production et puis Trésor Lumière au hasard on a toujours pour na ba promotion. Donc beaucoup tana le 29 décembre na Oliver na ville wana. Donc voilà, JM Boda a organisé déjà maman la soirée de Ugozala na Paris le 21 décembre. Donc beaucoup de la page naïb au monde a bali à billetterie pour que n'a kosomba ba billet. Je reste ndé zappé à Kobeti ça Sambebi asa déjà à Paris le 21 pesibino rendez-vous na ville 9 Saint-Georges. Donc voilà pour na célébrer toujours ba fête yango ya ba nouvel an et puis vient biso Franck pour tout. À Sali Buffet à volonté le 27 décembre. Soirée Buffet à volonté. Donc 68 rue Émile Zola à Maison. Voilà le nom Yambila qui. Bon, n'est pas boss nanite boss Chiquito. Chiquito papa comme la ville. Oui. Faut na kene ko le loko mala na yo kangwe lengi makasi. Ah bon? Aisha ko kabito kene fito be maisha. Donc c'est que samedi tout kende kuna to passer week-end. Tout kende be ma pas Aisha. Aisha Koko to zala vraiment na Aisha Koko de longue date vraiment voilà qui encore na bosani nani bato nanga nyoso balingaka ngai ige la coiffe ikote salon ige la coiffe ikote et puis artiste et musicien Patrick Beckham abimisi EP nae calcul et bimi en audio déjà le 20 et gobima la version Patrick Beckham aimba bande maman abimisi ko nzembo calcul moto nyo sana calcul na moto sana calcul tango zo kanisa po na Gabi ya Gabi pa kanisa po na yo donc calcul vieza calcul oui c'est ça la vie calcul tango zo kanisa po na ye ba pa o calcul na yo lingo sala mutu mabe ye ba pa o calculer après na suka la baluki abadi apesi biso lobi mobile ndaye baka moi c'est robala mais au cas moi babali moi sinae ko bisaka kubali to bana obala sikombala okaisa na obala Gabi akamwe babali Gabi la vie est dans makambo bele donc tango okanisa pona muninga osala mutu mabe yeba pa okanisa pona Lionel Bossetti la pulga yango na mokili totambola na biso bien totambola bien ba comédien net mo obala ko so te ba comédien bazobala ebele olingi bala te ba comédien bazobala ebele bazobala ebele mais problème eza que yo kana isayo problème eza que mutu obala akomocho mal à l'aise oboka bwana bino kaka alikomo lukaso mususu bayo ke so bali susu et comme ma bête et comme ma bête eza ko pona bon teza ba ba siko ba ka bonaka bazo ka bonaka parce que ni bali bazo ko maîtriser baso ba balité ba ebi Congolais ebi moi so na bali azana nité mundele mutaebi mundele so ya bali moi si oyo aza ayebani ou asala musala za artiste akozwa ngo kutu asali ngo susuke koma makasi mais munde Congolais a otala ndenga bima kiboy asa des heures de tase ka kende pa mbali moko ba ke ko bima nae a obete lo ba calcul et puis calcul ngo comme son peu réalité tango yo koka pression na chaque jour te mobala lo ba no makamoko ko mobala ko lo ba no to sani o préférer tika siko to bala point bato surtout tengela bato so babala bato baya babala ko bala liso babala pona elengete faut so comprendre li bala ezate ke o bala ka po bato bazobala tikanga pe na bala bijou ya na bala po bato bazobala po ayake pala na pisa ke conseil amina Gabi na bala tuna bala tenga
ndenge masolo ebetelinga na moni ke kobala te mais soki osepeli obala bala bite na bala kaka na kokisaka makambo mokili akende kobala mais lelo bakabwani susu ozomona donc ozomona ke libala basakana nga koli na bima na botam na bima na koli na bima na yebi libala elobi nini libala elakisi nini parce que chaque mardi j'ai dit aux en information ya ba mama OK so za formation ba mama no yeba ke libala elakisi nini libala esali nini donc faut aux la mur na libala pe muto yozo bala faut à comprendre yo musala ozo sala ponga na fa na be mbala ko bala ngata bala ngaka tika osala théâtre auti wapi opesi ngani osaeli ngani ofungoleli ngani mama funa za fatu miracle funa za fatu miracle mama na Azur mama na nani na archange ozo comprendre basomela elo papangu mobala fandisie asomele mapanga bi komekate sori yo osali théâtre c'est que yo faut somela nga lopa ozomona afandi na ndenga zaza la calcine soka bibo na lina nga supoto te na zonga kisasa bon na teka lopango oyo na teka lopango na sala boy a osala ngo parce que eza siko yo leba opexo tika po basale yo non nini tozo comprendre makamto sala te Patrick Bizima Wall business pour en finir c'est vrai vraiment avant Oya ben ça kotika na mkomike pokufa nakini te wana na awa ezaki awa ala poto donc te mutaloba no awa ezaka ndeko kokende ko hôpital liboso oh ezaki pena bongwe ça qui va examen ouais tout ba ça qui nga tout général tout tout merci cool ba ça nga nyonso traitement qui toko makambu tout bien oh gloire à Dieu tala lelo aussi ko na bela asute somme te so na beli akosi na bela asute banda wana ti na bela na asute na bela te témoignage vivant matondi na Yesu Masia matondi na Yesu Masia oyo asalaki ke atuta motema anse luzolo basala nga makambo vraiment c'était rapide c'était très rapide na ndima ki pe kutute en tout cas tina osala na ndima na ngate na ndima ki te na okende katika kende ndeni bano baninga no so basali baboye ngai ya para nzonga nenga para ngo élection za asima engambe pe do pese ba mbote engambe pe ba mbote be na engambe Kalunji ministre rangi otukala ba ondeli Kalunji to sandeni ozakala ba bandeko na ngai bandeko na ngai joyeux anniversaire na yo pe ya libre ton piano yale to profiter et puis Winnie Kekembo joyeux anniversaire na ba nyonso ba fêter na mokolo ya lelo mamina kaluma talibiso donc Léona Mbela bino mama tumba to comme na biso na suka na habité peut-être ba remerciement na ba batalio vraiment ba remercier mais na pesi na tina boka ki déjà na pesi ani badiama mbote et si ko zali vraiment na pesi o bambote belé donc naza na mboka oyo naza pa na mboka ona fandi naza penza 2 mois bao balobaki o gabi tokendaki vacances tozalaki te mbalo nazali ya Willy Mouchel apesi mbote o aza na besoin ya kokende kotika biloko et pas les grands qui simbi héritier poma na château rouge wana biloko zaka na nini ya zo foot 15 € à pamba 15 € 2 jours biloko za na Congo ekomi voilà et pas héritier poma na château rouge za besoin o zo héritier poma benga na 089 65 61 779 vraiment na ko pesa yo numéro ya héritier poma o bengi. Ok, merci beaucoup d'être passé ici. Merci na Batali Bisso. Merci na le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Edi Iyeli Molangi, papa social, Lobo Repé Sarabaka Tarate, directeur Christian, et pourquoi pas na Yemoko le Gouv, Daniel Bumba, Oa Osalape, Misala, Oazana Ba, projet qui toko na mboka. Donc voilà,
merci na bino nyonso o botali image bae bolinga pisha nki bote na moment ananga ye Gaita Kiseka Gaita na pese Sandra Bombula bote na mama Elias na pese Hervé Ikanya mbote ba joyeux Noël na bango na joyeux Noël ngala zone na ko Noël awa Noël Noël le pela na Noël na mona ba na mona to mona na film to mona ka Paris et zo sala boy donc na mona ngona noa et kezoni. Voilà, merci na yo Grace Kazi ou à tenir biso compagnie du début jusqu'à la fin. Réalisateur na biso jeune. Ya boga. Ba nia so ba lo ba Grace Mikolo succès. Merci na yo bye bye. Bye bye.